qu'il peut jouer rôle makamusa fa ba coach l'église ba pesa ba verser bible to kanga satan doki nature peut jouer rôle libalo zo mona ko ma seke bengi maso sakana zo seka bilengi neti je ezakana ba dege bomba ba vérité moko soko sakana ko botutu na mfute manganité yondo mikoti na bikwila okota na faimo bazanga mbongo bazanga ndeko soda mais otanksi mwana ba makila ça opesa 100 francs po kima mwana no kendo bima yanke na basi mususu vina yo molili okotobra kwa pinati beleze eba na li dessus mais aussi là okamwa remarqué mingi ba couple o bazara vraiment na mbongo mingi ba koma pe et comment moi passer ba permettre moi na bango abala moi si o azana mbongo te soit mobali o azana mbongo te au mona moi famille musuba ngina moi na talingi mobali na ye azana eloko to be moi sina azana eloko te non il faut bala kaka mobali ya classe na biso na ebité par rapport ya ça pe bon et là on est genre rôle mingi zape que je le conjoncture ba yanto baté maman topozo linga moi si bala ba jeune misusu pe to koti satan na makambo ezanga ye comment ils ont engagement ko jamwa na bato china ndako mosana courage ko luka mbongo te ndebere yo batumi batimela ba vision to mona mususu bala bango ba permettre yo kanti ba pexi pam mususu azara chance ko ba na famille on a me yenda ko mapante chaque fois maman e kuna no mbai na pas moyen ba pese mobali musala mabe ba pese banini mabe ba sala be mabe doki fo yo moni baba bunda koka pobokende et bien le danger soko boy moi si soko botane moi kendera pona moi maman na se faire na mobalo atabota bana 30 soko occupation engagement na bango nzamba pambola yo tantôt basi basane berer ou bien mais soko moni mobala boy moi si na bana faux mobile na opso frère avenir na molili kolela moi si on a mapambola ko ya autant ya senga kyo chelito ite tant yo bengo chelito so mone caractère mabe bana basama kila na yo combien de filles ba koma ko talo na kichelo bozo finga ba nduma ba mabe or so sali kinduma ta ko lesa mwana na ite mais yo mto mozana frère maman au moins mobile ngo autant pena moi si musu na quartier kaka moi si wa baby sai wana au ça peut fier na moi si musu so dena wana so ko sortir ba retour ah nani bozo mini fa boka bola abotika nango kaka mais mwana na eko ta so kola boye ah mwana oyo asaka na kutu muso ba ayebi papa na yete ayebi ka papa na oyo nzoka nde mobile no wana mwana oya na na libala azoko soko boko lecha koli akoma mwasi na ye okama ka semi kibi yo moni foza le kenge na oto makambo na facilité okomba na loba wana nde bereru wana yo koyeba te mona ka mbai na ngapesa ka mbongo asaka nini surtout mibolo ba conférer na mbongo ebele asaka na faute te na famille soka yeka bwe aye lele ba tende asa bala me batende ke le puta ka loka mta anniversaire asika on a yata boti 30 wana problème ezango te nalobi atoza na mbongo chaba na tina sele pour vie des ana photo tonda bana bazala po bandako etongama mais conjoncture ndenge zakeba olanza bana be na cimetière pamba ba kocho ki o amfuteme kangi o jolesa bango mabe fondation mona bandaka na makama mike bana kala basaki mito to kola mo ba kwa ke bana mais mona mikolo mona komiti na 6 mois sikana na melango te do bana bona nempo ba melanga ndamu ndamu mwana zana kisasa beta gwa ya urte nazo mona vérité conjoncture a pu changer qui sait comme ba difficulté belé moi na 4 zo pese biscuit na kwanga zo pona kwanga boy biscuit biki oza jeo za kotonda comment mona poni kwanga biki na lia boro na mona ba danger na na lela trop na moyi boro na mekango e fa nuit nazo pese ba périmètre moi na 4 biki pona kwanga biscuit te ba pesa kwa biki oyo nazo pesa ba périmètre kongo za go inda na sepeka ndengo tunenga lelo pena misenga kitoko makasi na yango bianga moko vraiment c'est libéré mon mukena ndenge ya moi problème ça ki conjoncture tout ça to pesa na ba faute na noté total ka non ba dégâts côté ça les fato jijaka mutu mususu ko mone afandi bongo oyebiti na te fiyo na ko mone tanto so ngako bala te wa comme na 30 so ke no bali tete a sentir ki amoni ba ventire comme trop surtout mi bala lelo to ça na ba ventire belé na katia to so que c'est pas possible comment ma bala lelo ma bala zo salima mingi mezo kufara pa avant ce que ça nini est-ce que mutu se pelaka quand $1000 na $2000 bali moi si après ça ba kabana se pelaka ndeka te musu pe to ko sela basi ba caractère ma bebasi ngati musu mibali o bali moi si o chena ndako mutino kindumba te moi ça c'est ka basangwana tout monde makamante jo karol de photos ça penda les recoquis donc tout ça makamna les recoquis on a remarqué à venir à lelo to comme na ba jiti à likolo mais non to pena ba engagement au sérieuté donc ça no likolo o pesa nani faute de ça ka nzamba sunga totama na bomoko pe kimia vérité des alamingi.
Le plaisir est pour moi de vous présenter cette émission Paradis des Stars. Merci à vous, nos très chers internautes, vous tous qui aimez bien votre chaîne Avenir Télévision. Et comme vous savez bien, à la présentation de cette émission Paradis des Stars, c'est toujours votre humble servante Samantha Ifo du Mama Bonheur que je suis. Je dis un grand merci à mon équipe technique. Là, je vois déjà derrière la caméra Maxime Mukanda Babi, caméraman Abisso Moko et Avenir Télévision. Donc, caméraman moi Salah Moussa na Kitoko. Et puis, Nabo Sanité Caleb Congo, côté montage, monteur Nabisso, ingénieur, donc Bambo Tebele Nayo, Nabo Sanité Flore Makinisi, Salam Aleko Nayo, Flore Makinisi, vraiment merci, très cher internet, pour la fidélité Nabino, pour la confiance Nabino. Et puis, on y a soutenir la chaîne Nabino Avenir Télévision, Naba conseil, et puis, Naba remarque, Naba partage, soutien financièrement, vraiment, je vous suis toujours reconnaissante. Ouais, na profiter sur pour na pesa mbote na ba oyanga, na benga bango mingi ba oyanga, donc na pesi mbote na Hilaire Amissi na Canada, ba big garçon moko chic propre na pesi ba mbote belé. Et pourquoi pas à FK cadeau yo na benga ko cadeau FK Fabrice Kapesa na États-Unis na pesi ba mbote belé, na bosani pété na France wana moni déjà mon vieux Ndombasi Alain 18 Ndombasi Alain 18 ba mbote belé na yo. Et pourquoi pas lisu na Canada ya Ami Kingunza motema ya tonton Kajos na Toronto babi arc-en-ciel toujours na pesi bino ba mbote belé. Et puis na bosani pété ma tante Edith Yanga en Allemagne na pesi yo ba mbote belé to uta na musika vraiment na lubango à chaque fois. Mon vieux Patumbambu en Angleterre ba mbote belé na yo, l'homme d'état Guillaume Chungu ba mbote belé na yo, bébé c'est la grâce ba mbote belé na yo. Et puis tonton Alpha Mbubika vraiment nazara toujours reconnaissante na bola munyo so bosala langa Samantha Ifo du Mama Bonheur. Et puis soutien na bino na chaîne bino Avenir Télévision. Voilà na plateau nanga ya Paradis des Stars na zanga moko tendeka bobi Paradis des Stars na yambaka mutu nyoso o abenga Mistar na domaine nyoso. Voilà lelo nazana Pasteur John to benga ke milité ya tolia pete na babi ya pesara biso ba tolia pete toza un peu na 3 sujets awa auto solana Pasteur John vraiment bozala branché puis côté na chaîne abino Avenir Télévision. Bonjour Pasteur John. Bonjour tante Samantha, vraiment kitoko makasi. Je crois Zamba liboso te tokutana vraiment Zamba pambola vraiment na sepeli trop vraiment na groupe Avenir chaîne Abisso Télévision Avenir vraiment na sepeli Zamba za bien. Pasteur John bonne santé. Côté na basimba raté ça déjà bar pour tia bandaka la wana déjà Zamba binga bomba ba oya vraiment kitoko zanga mbongo mais tika na santé ko défendre tio ko nuna ndi yango base zanga no mbongo metikala na santé ko défendre tio ko nuna on a zipso penda ba principe yango ya on ndi base. Voilà Pasteur John lelo tozana sujet na biso on a ngé vraiment to sola na yo Pasteur John sujet na biso eza que de nos jours lelo to remarqué ba jeune fille attaque okisi 30 ans ko bala mariage commis vraiment na to comme bala mingi na retard, tandis que c'est à époque ya ba koko na biso ezaki o soka boti ba yo kan déjà moi na biso ko bala na moi au moins déjà moi na 15 ans azade ana mobile na ye 17 ans comme dia maso ko sika 18 ans il faut bala déjà. Mais lelo to remarqué mariage comme moi c'est 35 ans balité azana epé à l'aise mon aka âge zaka na habité par rapport ya ça so ni ne koko te bon mon problème mon eza problème mo eza na simple eza pe conjoncture mo kilindenge zo memana moni mama kala na lelo eza différent le bar chaque fois bato bazara na tanga ba Abraham tanga ba kolam ka ba moni le bar pesa ngo faute to ba ko baki bango bisone to gagner bango to bango ba ko baki basa na retard to bango de balika ki exemple bon mengwa kala ezalaka soko zana bataba 20 50 100 ba 10 chamon de ba bengo patron est-ce que lelo soko zana ba 10 100 taba 20 soki ngombe est-ce que ça dérangement ba quartier to ba ko bengo nan comment babenga wana mutu ko ba fungola ba ferme na kosi mais ozana ligne ba patron te so ndo teki ba tabe misi mbongo ebelon ba comprendre ba patron ozuma ndem kilezo ken libala ozolo ba wana oui seria kala ba père na ba mère ko libala ezake loko moko ya ko banga na makasi non ba chota litoité des choses na respect wana était sans comprendre kala pesa la comme mobile pas benga mona moi si vraiment ezali kamba somo ez engagement mo zo côté za kilo pesa ya risque donc même na ba famille de moi nous sommes au la mobile un comportement est bien et ba mitambo et bi chasse alingara bomona déjà ba kangelo moi si côté mo so yeba tam sou famille ma si ba côté demande le recours
Tonton moi na bino to mona ke courage na zamba mitambo azaka makasi apusa ba felo mboka azama est-ce que ko bala mwana biso te au moins na fio na zano na 8 ans déjà mwana mobile ba 16 ans daba côté de net dossier yemo ka yebite de ba kangile nous pang puis ko remarquer tant moi mwana na kone ba 14 15 ans tant zo ke na libala ba lingani na mobilité ba tchani matoité ba ko tikelo ko ba bike mobile na yo yeyo parce que tala respect o ya ko banda ko tosa mobile depuis jour wana ti lelo soumission mobile on a peu bande bike au moins si nanga ba ko pesa ngai acha litoité ba kutani si bango et puis ko mona ndenga ndo tosa moi si on a pi respect ko doki c'est l'autre catégorie ko kutana ngona vie akobomba moi si on a pi bakozana inyo malgré tout ma bolingo zanga matata te mais au moins ke bazana bolingo ti le pe bimisa biso to buma pa papa ba balana na modèle wana la te so comprendre parce que lelo so moni makamone changer pour nini 1 conjoncture pe ya vie et jouer rôle na kati de 2 évolution à mukili et ça peut makambo ya 3 ba télévision nyoso total aka on peut jouer rôle na ba conscience à bato il faut tchaka nyoso na place lelo yo ni bal ndenge comment fi 30 ans à l'aise mususu boy en plus tous les deux côtés ba faute ça on peut ça nani faute mukindinga zokindi exemple lelo yo mwana mbali atati alingi mwana mwasi fi wana zo se comparer ndenge amona ki ya baninga ezala pe pana ye omona na danser libala banani canon mobile ne ba poto pampamba tala kuta paratombola na mwa cheche mais mobile nanga oyo ata linga na vérité bike mama kanga mutema na zano na ba azo bunda bunda okomona ya ko linga ndem bala lingel mesko ba entourage na zo ba no frère tala toto tala photo projet ta photo toto tala ba garde fougne sali photo ke ndoko na mbeba ndango bere misusu pe na ndako kaka ba ndeko ne propre ba chola kaye mwana ngao mama wa mwana muninga balaki pena mbaine tani apesi bango ba super ba bomeli bango tabe mwana ngayo yo ozo critiquer libala ya mwana ya lingi mobile na vérité malgré tout mobile ça non est le côté ndé lo qu'on appelle jouer rôle on ba fille belé comparaison mukilina ko mona à l'aise comment fille yo zo lingaye yo za na mbongo ya ba $50 ba 5 ya mikakatano me yemo ka beta ba kopa marnal ba $400 pas lingo mobile mi kitsa eza pasi ya nazo ba no vérité eza pasi likampo moi si da mona kaza na top parce que yo zo memena makambo za na se wana auta déjà budget na ochaka na poche elaki lokola projet yazo sakana ngona ba shawarma na te so comprendre awo sakana ngona ba robi moko mona ka combien $100 tiens mais mbala zo peso que non au moins $100 ko tsana programme lokola $20 o bongisa moi yo yebi 80 bombelanga sala kama comme cop mo be mataka pressa mais on dit mobile zo lingé mais so ke pembeni cop numéro ya yo moko na papa beba ndeko no beba nani 200 300 parce que pose na komi ki to sa mobile ona et pesa mais n'importe qui surtout na génération oyo nde ba farfole bimi mbeba mususu kaka na libala tozo kende wana mobile oyo na mwasi ndenge balingani boye o remarquer mobile ana alingi mwasi mais donc kobala mikolo mama eza ba formalité libala pendeza na quantité donc no bala ka po ba masa na ngatu babali ngape na bala kaka on a so vrai et puis tout le monde a mingi pas ba jeune garçon parce que bisi yo makamwane komi pourquoi faut tout na boye po omoni tellement mukile comme ne ba branche belé ba pse funga me belé et puis lendaka bongo basi kala bazaka na komi kisa moi si soka zi mobali moko to mi balé sangone ko tambola mboka mobimba mais lelo ba fi ba komi ko gérer mibali ko lekamba mibali au moins mobali moko azo songer na moi si moko mais fi azana 4 garçons oyo aza ya quartier ou bien bali a kontale ke no mbali na bien mais musu so mona o wana déjà moi père moko boy na difficulté pays ba jeune alo ba futaka bien te on a lingeka poto génération moko mais père on a futaka nga bien nazo ba no makamamike de ce que pas père mona pas 150 200 ozoma déjà ozo gérer oza côté nini or na ba soupçon on a pe nyonso les miro des oreilles okoye batena na zaka fiti no me bosolo ne bo pesa na mbote me ko très ko tu la pe ba fi mingi sa modèle wana genre comportement musu po mona moi si kitoko mais langage mabe et autres ça paye on a ba chaque fois ke bana quartier collé là so ba que na ba farfola mi kenenge fies na bo jeunesse à liberté mais na ba aventure so je suis conscient so ngite o eza berere na ko tena système moko na changer vie ko fanda na quartier kola kate batu ba ko traire yo ka ba piro bo pesa na mbote ba batu mabe o zombali moko ba ko tala ko ba zo mona tango yo ko zala kate na brisque ya kutango to mona ko be nani tam su fi mususu ande nani azata bima ki boete ko bala yo chance indépendance ya mobulu makasi mi bala zaka na bango te nzamba salaka ba biloko ba kotsa ba na so ba no makambo vrai ba kotsa ba dossier mikemiko comment mbai nanga auto zaki na bien et les qui micro ba bando changer les miroirs des oreilles
au bombanga ko yebisa ngati atraire yo na so ba no vrai on appelle ça ba fille mikolo soko lingo bala quelque chose berero saki kala mama longwana na koto zala soko la na matete lemba limité longwana na koto kolela wana le kende côté musu futela soko sana bongo futela te luka ba ndeko na bino moko bazakata na monga fula be bazaka kota ngiri na masina na kati to na njili soko ke kuna melama kolinga ba camarade nyoso to kala ba kota trop pamba te bosuka na téléphone soko si mobile na yo côté tibo comme na la représentation ne siko ba yande na fête po ba kamwa sinon te au contre mulonga délivrance nga masque de veiller singa ba blokanga ba pire yonde bazo très et puis ba prophète pe o ba ya mikolo ba prophète pe bazo bo mama bala ya batu mingi parce que okoza na mobile na ba pesi prophétie ke nzamba talisi biso mobile la vie na yo ezayete bon biloko wana ezalaka nango mengana ndimango papa mbate mobile la vie na ote mobile la vie na ote na modèle nini soki par exemple mobile wana soki paye bien hein osomona ki alingio na vérité yo po lingié et ça yo mais l'homme sunde oya ko tatonner des akadi mabe OK exemple que oza mbali mi balo so ngo sala choix nde wana ko mabe surtout moi si abongi ne loko wana te na so peso conseil moi si abongi ta lo barake mama nana mi bale na pona nani faut moi si azoke libala moko ya ko tatonner akozala sur côté akete donc olati sapat ko apé kokio molinga ngote poke nango na fête oza soni balinga ba tomba ba sapat yo so bomba makolo mais olati sapat kokio mais ça olinga ki ngote moi si faut pointer mobalo yo lingi ke na lingi o et puis maman bolingo eza na ba caractère ezalaka afin on a linga mobali to moi si na sel na ba qualité on a linga na mutu voilà na te so comprendre donc afin na linga moi si ya mukie il fait ça déjà na linga bango déjà avant tant on remona déjà non na moni elongité nzoto nete mais déjà tayo nga na linga déjà selonga impressionné nga so na linga moi minene moi taille déjà eloko na sati on ba chaque fois so ko moni mobali to moi si komina moi si nzoto mike moi si munene moi si mulema si mkusa sana chote on robala na balika c'est ka zo ba déception a comment éviter imana oyo et tout est kota to so ka ko temo ko kenda pema pour mutatiela ka mutema bwa kise comment na oyo ya on a sempre souffrir mais vérité mututu azaka na moi ça ko la ba chauffeur kutra ba chauffeur 4 mususu alinga pusa ka ketch ba voiture mike mususu alinga ka remorque mais ba on tu ba chauffeur so pese remorque a ko pusa mais ese sengoneti so na voiture mike so ka bien chauffeur mususu pese pese ketch a ko boya a voiture mike si manga tenga for remorque muteke prince moko me ba catégorie charge différent mutu mtazana ba shona ya lingaka c'est lo catégorie ndenga lingeleli so lo ko lobi libala na mama génération oyo koina ba fight tout ko ba manka difficulté à vie jouer rôle mibali bazo salaka te mimbongo na maboko ezate basi bazo maloko bazo tula or mibali nde circulation ezate misale ezate mibali bakoliko basa sortir ba kope za mais rare ya on ba chaque fois mibali nyoso ba benga mate basa na compagnie exemple mususu abenga ma zatam su courageux yeso ka salisi commerce to boutique na ye ndi avancement mususu nzela ma inde bien yo mona ba chaque fois tomba so buka ba tu bateka kate oui ba tu nyoso ba se perdre tanga te mutu musu dans commerce yela yi yo pexi ateka ko sala nini ba tu musu ba benga mate ba entrepreneur ye moko sala courageux il faut ba fungo la compagnie akeko sala bongo zili parler sa bande so mutu abo so misale ezati ako s'en sortir comment ye moko ko vivre ça passe akuta na mbongo moko ya ba makazo sentir que ngamoko engagement na ngezo concordé te so ça qui ko tana risque ko tia mwasi na ndako meteke ba degezo ke makasi yo tu mingi yo mama basi bazo tulona berere belé bimso basi misusu ayana mobali moko sana mbongo mukema so meme na vidir mobali atamba na telefone ya mukema moko ngafo android ngade ngesa bwe moyen te ngafo shawarma mobali so potana loso na madesu chez bango chaque jour yo kuna nga shawarma tu wana za berere oso mozo o di bala kala za kinde to ba ikala moi si pas mobali akondima o mobali azo bisaye on ba chaque fois moi si azalo ko la remorque sima mobali aza mutu landa mutu continue sur kende ti matadi yo zelo koma kotu na rate pourquoi to mena nzela atomoni chauffeur atemina mbanzangungu atemina na kisanto atelemi wapi yo za remorque sima kende za ba kitsa marchandise landa mobali na ba difficulté so kuta ngo na vie atabimi pia kaza na ta mort zela ye ko panze sonner na famille so ko mona banga ke kasangu landa ye ti bokoma matadi babo kitsi marchandise wana bana Pasta eloko musup constant musupe to sali to remarquer mingi ba couple o bazara vraiment na mbongo mingi ba koma pe ko et comment moi passer ba permettre moi na bango abala moi si o azana mbongo te soit mobali o azana mbongo te au mona moi famille musuba ngina moi na talingi mobali na ye azana eloko to be moi si na azana eloko te non il faut bala kaka mobali ya classe na biso na ebité par rapport ya ça pe bon eloko ne genre rôle mingi zape ko je le conjoncture ba yanto baté maman topozo linga moi si bala ba jeune misusu pe to koti satan na makambo ezanga ye
comment ils ont engagement que moi na bateau tchai na ndako mosana courage ko luka mbongo te ndebere yo ba tumi ba timela ba vision to mona mususu abala bango ba permettre yo kanti ba pexi pam mususu azara chance ko ba na famille on a me yenda ko ma pante chaque fois maman e kuna no mbai na pas moyen ba pese mobali musala mabe ba pese ba nini mabe ba sala be mabe doki fo yo moni ba bunda koka pobo kende mingi wana pesa bango faute me bazaka na faute te au moins batela rappel ko sa sorti maman na ko sauter ko koma mpaka iza pete me poko ka iza pete te ko nuna surtout mama libala tambola na mbongo na ko biso jete molinginga maso ko tina ndaku sima kate molia kate okanga mutema ka pona honorayo na libala combien de basi ba kema bala makta me kiti bango ka ba karite ngamite fo ba na débourser ba beta baseti au moins na matsa nda libala sila ma otuna o koko o mwana okana comme na bana 4 mobala on pa lembaka te azana mbongo te me tala chargement bana loka kifunda na machine sel bana kota Kongo ko kufa pour fournir bana trop bo ba chata Grèce nazo bana vérité libala fo bo doser nazo bana makama mike mama comment ça na mbongo muke salaire matite mozo cha bana 8-6 après quoi ça rappelle ça faut déplacer na payer yo Nzambe mutapesa la olobi bien nzamba pesa mais peut faire ça na calcul loko zo ba nzamba sam loko sambela mi faut na lobi te baloba ka bongo mais il faut tela ka pendingi mukili zo keni mama nzambe nda chibiso na mukili likambo etali ngate ngate kocha ko l'action na terrain beta chimite mais so moni baliza pour ça chimite te obeta ka chimite pour se pesa entraîneur alors yo tato ça chimite te maîtrise tolo munduki ata gagne mais so ko pesi résultat ba kumisi yo alors comment ko tanga na terrain contre na ba passe na ngate pesa 4 passes ko fait te yo zera to gagne pesa nga maboko nzamba chibiso na mukili oh ko beta ça liberté mais faut ça le kenge mukili za ba manka. Combien de bandes va déverser, papa va venir à vie à partir de la conjoncture. Nous sommes solo. Jeune garçon, vous savez, venir, bien abondé, moi simba. Parce que bandage du mois, c'est beauté, moi, comme belle misat. Normal. Maintenant, on reste à la laisse. À quel côté, on a commencé à fournir, on a commis 4, 5, 6, 7. Au moins, un jeune garçon a tenga mi vie. Au hasard, on a venir échanger. Comment le casco lit pas bané mon donc comment ça va misela muso comme je na kola ka boyete comment nzela mai boye comment na boyete zanzela ko bonga muso na boyete zanzela ya na so bana ba vérité ça les loko moteme sengi pose à la laisse maman na ofungo l'ouvrir et belé na vie ba ko ina ba manka partir la conjoncture ya vie ko bota na pexakate mais na ko bota e kenge pays to ça faut ça bagarre so ko chama sina ndia comme maman na so s'offrir ko ba célibataire te mais yo comme différent tata moi na la jamais 100 000 francs et puis tata moi na so ki aye moi na jamais ba papa ucholu so monika papa mbongo yé célibataire ata ali ate mutocha kala zati célibataire za ko koba positionner kuba nanza na ko tonde saka makasi okwebate mais marié ozana difficulté faut comme maman na taka yango baka période toza na kisaso so moni mwana mobala so bomba mwasi na bana pèse double respect ce n'est pas donné n'importe qui comment maman si na lero personne lié na bana maman boti ko te batu mabeko voilà c'était profiter na point faible batu oloko le mona mutuni ne ça enfutema te kena ndako na zana engagement kitoko koleka yo makambo so luka sala mine na zo mona pa na za ba kaka po na charge moko fali ça mingi baso bank sabino na presse au moins na maman na voiture mais engagement moko saka na ngoti voilà et bazape mingi pour moi na presse ta fier na bala aussi côté na saka anda osaka na basi yepe moi si so atali novela ça magi mutana te fele kai na car mbala ko tela parquer car yepe na kata car zo lalo ndi babala ekala saka fièvre fo ya o kota libalo ko mona ngaya kwangelemba okobele stomayo ona jebsa osaka na via oza kwata bikota kota lande mo bala projet to ngona vérité un jour ko simba yo moni ba vrai coopéra ba chola makaka ba fantine de ba réussir non so fungolo free mama na fungolo ba vérité mobile muso mona place luka te mayaka kana makara parking nzo ande kara compagnie era comme na temps mort patron qui est là ya ye au monde peut la cravate na zo ba vérité vi faut ça l'attention liba les a mona musika ba meka liba lokwa mungu na biloko te liba so ko tikota mbala moko net mission zo malelo mabale zo kabana ngali ba zo kabana ko musanga comme lingaki mwasi na katatu ndo boya jamais na ba no frère so mani mutabala ki mwasi bazana no meliba le kabwani na ebité po tant bo linga ko ba dia caractère mwasi na ngana mobali mwasi ataza mo yibiti na sa yiba ngana tiki mbongo lokola soso ne soso za so tiki mbangu bo pse na jeune ebele obeta turu ba yibito nga mwasi to yibi ngambong na ko lingo po za bolingo nanga na ko bongisa mwasi ato beta nga bambata ba ko kute ko kainga kati mabu elonge bimga lokola box wa mwasi na ngana lingi yo libale ko kufa te so na kucha na mobali mususu wana libale kufi
so bali mwasi ata yibaka saka nyonso tingama na ye mwasi malamu nazo ba no free ko s'arranger so kutende ne kobo wana boboyana lelo yo manaka likamususo okuti mwasi ne kobo te arare on asa mwasi ya qualité na ngati mais pourquoi le baiki ezaki prophétie ba pesa ki mwasi na yo comment mwana ba to l'excellent na ko cheke mateur zen mi ba de mususa kende ofrene ye ami pesi obote bana 2 3 4 après boxe na sukol bakio a mwasi na ngati yo ya komo nuna ngabo moni bere ba venture na bo sande bo tamboka na singana kingo ndire ba to ka kota ko jembika combien de ba mi ba basangi ba vino ba mama na obeto vérité et bien le danger soko boy mwasi soko botane mwana kendera pona mwana mama na sepera na mobalo atabota bana 30 soko occupation engagement na bango nzamba pambola yo tanto basi basane berer ou bien soko moni mobalo boy mwasi na bana faux mobile na option free avenir na molili kolela mwasi wana mapambola ko ya autant ya senga kyo chelito ite tango yo bengi yo chelito so mone caractère mabe bana basa makila na yo combien de filles ba koma kota lo na kichalo bozo finga ba nduma ba mabe or so sali kinduma ta kolesa mwana na ite mais yo mto mozana frère mama au moins mobile ngo autant pena mwasi musu na quartier kaka mwasi wa baby sai wana au ça peut fier na mwasi musu so denda wana so ko sortir ba retour ah nani bozo mini fa boka bola abotika nango kaka mais mwana na ekota so kola boye fi wana so kamwa opesele mbongo libala te kanga lupangu te otangisa mwana batu makilo botsa mwana osundola mwasi na mwana ba parents ya mwasi bakoma kokama mwana kata classe likola ventile moko boye na te so comprendre okenda okoma mwana kwa prêtre ore conscience no esala ke te na boya na ye mais mwana na zanga na kenda kata na semaine ta par mwana tika ne fils que pas ça matila nanga kara ote basa fuba ken bango sana baira ye ata mi bala bondo mwana kana suka mwana ko mukolo ngande tata na yo voilà obela wana berere bele nazo no vérité yo moni mingi bagaye akufi bebe msubo ke la mawa botika kende mutu mabe pourquoi il bembe ça na faute ité et bembe ta mu yibitani ba changer la langage ah il fallait batika vivre akufi mabe pourquoi boye oro cho yiba na te so comprendre ndenge ba te mete mama koza mutu mabe ça ka bo mutu te o yiba to ça bote nyoso ba osane za ki mutu mabe na bino pe ba mama o batikela bino bana na mbali mususu babwana na mwasi abota na mbala na bana yako tikelo mwana moko mibale oruka bolaka fufu bien mama na ngai okende rapena kitambala na église yo ka ba veiller na kama kabino mwana muninga mobali nano ayeto ko atolambi soso kolinga bana no ebele bana na mikuwa o se piloka ba soso na ba voisin bana na bali ya bien te so bali papa lingaya akosi bango bala la fin comment mona ninga oliati papa pe so ba bolinga kanga mi so ra la contre la bana bolinga so masaje abalalite na yo mwana msuba so kola so tuna o papa na ngato te mama na bana msasa muke masomo na ke ndako esa kere lokola sende ba chena lokolizo ko kolongwa te so nga pesa rapport ko kokate po mère cha ba kali tu papa pe zo ba bolinga kanga mis or vrai papa sala ka tu bende ta bana no mbale fin to ka to kena no voilà gangela bango ba pe so ba vérité na ba no vi yo moni bana bele ba kola bongo to ba kimanda ko libela mais bana msupe ba kosaka papa pe so komo tuna bana o eleka kindenge ni ba mama mwana ko kokosa me kokosa mwana eza différent na mukola ko seli mwana mwana mkia kosa neza ka limité et c'est moment que ça ka so akuti fufu ko se ko bunga te mwana azokosa obunga te mama na ko sote ba parents ebele bana ba comme ça bango binemi après avoir ko la commune ba 15 16 mwana kimanda papa kuta koyeba te mwana kiminda ko koma nzoka nde ngaya mama za ko sala ye mama akumo bokoli ndenga cheke singa na kingo atali pe papa za complice po papa jamais tourner alandela ye mweta mwana okenda comme si papa na bango guerre après papa msoko mwana on ebeka ko sala ngabo papa bo bazoba contrôler ka bana ta mwasi azana ye po yo tika mbongo asoso mobima mwana wana omona bango mbale bala dipeka moko de personnes mais bana msu 3 misu ozomona kane bitinda tongo tipoko azokama o azosala rien ngana uti classe na ye tout aboy somba boy kende boy na je pas vérité mama biloko wana bele ba yebite musu pesa ka côté ba parents musu pour mona mwasi aye na mwana na libala mobali ne ba botane mwana mais mwana yaye na libala akoma bima na mobali wana mama fungola misu kombe ba sabongo yo koyeba te mwana oyo asaka na kutu muso ba ayebi papa na ye te ayebi ka papa na ye oyo nzoka nde mobile no wana mwana oyo na ye na libala azokosa koboko lecha koli akoma mwasi na ye okama ka semi kibi yo moni foza le kenge na oto makambo na facilité okomba na loba wana nde bereru wana yo koyeba te mwana kambai na pesa ka mbongo asaka nini surtout mi bolo ba conférer na mbongo ebele asaka na faute te na famille soka yeka aye lele ba tende asa bala mi batende ke liputa ka lokamu ta anniversaire asika wana pe bipanza panza ba faute na ye ata mwasi aye ko bete na nani mwana msazo kama mendeni papa oyo
alors barasa papa nanga mais tokomo bimanaye maman pe souboul panini mbongo so confrère yango moni makambo susu maman toko tana ba poche privée ça danger société baby makambo komi difficulté hein batumi ba otambola ka makambo ana na mitu akobete lo toko piquer crise yamoni mutu musuti ka sala zo sala nzamba ibia chiché et bongo pasteur John pona mibali otomona komona mobali aza responsable akolinga mwana moko ya mina mobala koza na 42 ans mais alingi mwana ya 17 ans 16 ans abimina mwana yebi ni place avanda kanie loko moko atie mwana zemi pe atiki bon eza bana nde bazobat faut tipe bana te conjoncture ya pays fufu baliaka kotonda te mama rapport eleki on ba nini chaque fois ndaku nyonso mama kolinga te pesa bana ke to lambite atamni eza saka ba formule bon musu pesa ke réfléchir pe réfléchir talaka ndaku ba délestage lelo bolié lobi bolié te le ba koti dossier na tonga fa bobima bo kimba boyo na fufu ya mbise ko monana abo kenda bo na est-ce que ka ya ba parents o batinda mama eza presque partout kasi to moni ba fille musu ça na âge muke major responsabilité ndaku ako kenda zongi boy mama ma lo besate bino bolambi pondo mai yo kuna jona misina shawarma tanga zo fungule bino bo balala ki sola so se koti ndaku mobimba na mutakana ke na fille mutanga bimi osombi biloko wapi na liango kala au moins déjà dominé par les pendant ni mwana muki à 16 à 17 ans so dominé par les ya saka kitchen ato muna na papa mukolo fait ce faut tani azo na solution boso kokati de moni conjoncture à pays faut tiper à bango te mutasa na base tout l'état papa na sala mafuta makata sala nini akufina ntema komuko lemba bana bakomu kokola siko zo mwana kokolisa bango te alors moni bana msuba otan moni kama mtu na nzela ya tanga kate zoba mwana tanga ba nyoso batanga te balinga classe te musu salinga classe mais makoki ezati abetelo ke batolo et pas so futa na minervalité oyo za voix makamana fobotika balobaka makamana ba mboko eza développer pe Congo eza combien ba manka ngata muta tanga te biko koma kombo nete na pesa ke fotité tantôt ça na famille moko ba chance kotangisa été mais ba kata na classe simité na côté musako za pe boss. Est-ce que banda kunyo se sale songa balabala bango tu ba financhiki ba courage baza comme ba kenanze la mai to finga mo ba so bana suka ba comme ba prêtre apeyanda ata bi français te loko komi na mbongo ebele ba tu nyonso batanga ba ko sala pana pe ko gangela bango ba ko tosa epende maître yo moni keba ko ba français na anglo suka na ko chaka te fe me mission mbongo te vi fokeba vi faut la courage on ba ki to la pete avant nana ki nanana tout est récupérable mutu pamba za la kate otanga ta komi na 55 ans zonga giga makambo eza. On comprend makamna lo bawana vie ya mutu tikela ye to pesa kande batu ko nseka ke linga nzambe tambola ne kenge ke bana ba danger ko bota to boite metela conjoncture da pending zo kende yo ebiso comme na bango 5 6 dosé mamu ki ozozo ko baksa na ntela ka conjoncture pour mon bal msu pesa ka basi ne ba forsaka na mi bal msu ba betra mas basi masolo umere to za to tikala 4 to kufa to zaka 17 ya na so sabana nyoso pona komba to ba kufa kala tambo zo kele ma yo komina bana 7 bendenge ni yazo so tin tikali ka mi balé ya François na ya kuku to so sabango poto sa boy musu be banda bota mi bali 6 ça na posa moi si banda so cheka semi moi mobala yi mobala accélération ko bota moi on ba comité na 11 na zo pesa ba périmètre to na conjoncture à pays musu po mona fabi man maternité bazo kongele mbongo lokola titiana mabonza batu bazo kele ma ko bota sute mama ko ekoki ata ba bota maman na ngai nakolia pasi oyo wanazo na yoki bino tant docteur akina obese suivi opete moi tonga iloboko na kitoko botinga bien mbala simano yaka pana yo webo botisa ozo mona yazo kana ya lisusu na tso comprendre oko tsa bango kali ani mais pas ça mutana mbongo na yata boti 30 wana problème ezango te nalobi atoza na mbongo chaba na tina sele po vie des ana photo tonda bana bazala po banda ko tongam mais conjoncture ndenge za keba olanza bana be na cimetière pamba ba kosio ki o amfuteme kangi ozo lesa bango mabe fondation mone banda na makamike bana kalabasa yimbi to kola mo ba kwa ke bana mais mona mikolo mona komiti na 6 mois sikana na melango te bana bona ne po bana langa ndamu mwana zana kisasa beta gwa ya urte nazo mona vérité conjoncture a pu changer kisasa comme ba difficulté belé mwana 4 zo pese biscuit na kwanga zo pona kwanga boy biscuit abike oza je oza kotonda comment mwana poni kwanga abike na lia boro na mona ba danger na lela trop na moyi boro na mekango e fa nuit nazo pese ba périmètre mwana 4 abike pona kwanga biscuit te ba pesa kwa abike oyo nazo pese ba périmètre Congo za goinda donc mukili est déformé n'était ça comprendre on a bisio ba périmètre faut on a juste vérité. Voilà chers internautes, donc c'était donc là pasteur John Babi Tolia Pete Bozorango to salelango et ça là toujours bien. Des gros bisous à toi mon bébé Amaro Rodriguez da Silva, bébé bonheur, des gros bisous, maman t'aime tellement et puis bébé c'est la grâce ma copine, ba salam alaikum na yo na bossa été
garçon de Paris na pesio mbote belé John Kitete Motopamba mbote na yo Elcha na Bruxelles mbote na yo héritier Omokende babi garçon précieux na Bruxelles na pesio mbote belé et puis Cotingo na Afrique du Sud na pesio mbote belé groupe Avenir Mobimba mbote belé na yo voilà pasteur John Tokom na suka na habité nini koloba mot de la fin na yo pona na sepeka ndengo tunenga le pena misenga kitoko makasi na yango bianga moko vraiment c'est libéré mon mokena ndenge ya moi problème ça que conjoncture tout ça to pesa na ba faute na noté total ka non ba dégâts côté ça les fato jijaka mutu mususu ko mone afandi bongo oyebiti na te fiyo na ko mone tanto so ngako bala te wa comme na 30 so ke no bali tete a sentir que amoni ba ventire comme trop surtout mi bala lelo to ça na ba ventire belé na katia to so que ça pas poser comment ma bala lelo ma bala zo salima mingi mezo kufaka pa avant ce que ça nini est-ce que mutu se pelaka $50 na $2,000 bali moi si après ça ba kabana se pelaka ndaka te musu pe to ko sela basi ba caractère ma bebasi ngati musu mi bali o bali moi si o chena ndako motino kindumba te moi ça se okaba sangwana tout monde makamante jo carole de photos à pendale les coquilles donc tout ça makamna les coquilles on a remarqué à venir à lelo to comme na ba jiti à likolo mais nan to jipena ba engagement au sérieuté donc to ça no likolo o pesa nani faute de zaka kanzamba sunga to tamana bo moko pe kimia vérité des salamingi libala ba mekalo kwa mungu ate so comme na lero robala te luko bandumba na yo na ba chaque fois libala na kindumbe zelo ko moko ba bongisa moko ba tike beba ozo comprendre donc so ça ba poser en trop benga fia ba tuteke na lingi yo quand ko mobile na solo ko peut tolo na famille nzo ndo za fantiri voilà so ça ba poser en trop tungi so ko no benga machi to kwa libala so ça ba poser en trop kende na côté bazala ka baza kutebele oluki mo $5,000 boyo kai na ebo silani so ozongi mkonsa saison mais yo so benga fia batasole kane ozama na classe okende na lela yo yeza ngoya kanti loko linge na ndenga frère tant ya okende so baningani moni pecho na linge en attendant au moins différence oh en attendant or zeme ko ta en attendant te tant ba dege roya ndepesa ba danger roya yo na vie keba to pesi sata lokumu pamba oh enfoutement blocage biso moko de to luki sata kanga biso pays mikolo de to za ekengi mama aveugle ata mona kate mais ba ke mungongo eza mutu mabe evitaka ye yo zo tala ozo mona oyibiki makambo te nalobaka nini aveugle kaka soko tie bidon na pompe elingi tonda akoyeba malgré to amoni te comment yo za na koyoka na komona na pesa ba périmètre na vi fo koyeba même banyama bakanga na mapangu te même ba soso musabe ba ke soso akura jeter na kolinga ete yo moni balanda na soso masa ko mata ke amatiti kolanda ko c'est biso nana nyama alingi mobalo te a sentir que Joe na côté ba soso mama na fo Joe alomba kate mobali mabe ayoka sanga na ba fi muso ba soso ba bete rapport que soso mona quartier msa za fo soso kolanda te yo moni soso na tala ndi mona ba matinze te o kama soso masa zokima o soso masa pumba penza te makomo pumbe brrra katisi soso masa zokima Joe pona nini abi que Joe asona ke dibala na baby kuta zoka nana ko pekisanga mobalo bandeko nga famille te na baby osomon mais mobala frère soso ki mage musika te o mona soso buseka lipapucha ka mona soso masa sheringa ye ozaka donateur bien o mona fan na ba soso bakana maponte ba ke frère Joe fo Joe keba na sa biloni ba mbwa kutu ba le caption harmonie mutumsa bala moi si me commandement ko fimba soda abo sona masi na lesité na moi ko gangela moi si moi ça tu na kali ba kuna na sai kuna ba bien mais na butu bo mezo vimba e vimba ka ndenge ni sa dialogue comment tu as aimé de mabe moi s'il faut dialogue bambwa kutu bazaka na dialogue mona kate bambwa moi sine mobali el mo bazo sakana ba bosani ki ba koso na mutu ba ki ba baluki na zelo no aluki muninga osana ba silité ngai yo talanga kuin mbwa landi tout ba tout le monde penda ba doubler bambwa mesha mutu mais mbwa ba soka te ba kutena bolingo amour ba bete masala bolingo mais ba ki pe mutu sate er no ko tape na lupango yibi ba ko salo rien masala bolingo comme si banga aveuglement ba tu kai ba tu ko te yohana ta bolingo songe cherake wo ba ko bengana pamba on comprend non pas périmètre bongo bambwa ba za na stratégie bongo yo mutu o tse bolingo manka kaso za pia ko betre ramasi na ba no vérité comme ni mbele so za pia kana ba document ya pia pa madame ah mi kolezo simbate hein na compagnie ko na penda mawatro hein chef nanga za makao mabe lingo futa biso te na gisenga mwasi moi chef na ba longola aza chef mabe nzo ni mobala aventurier akokende kopa du 5 000 zoko sa 40 000 moi ça l'union de vérité soko sepeli pas pour lier na famille nous sommes na nzambe muto c'est qui hein tala mababe monsieur comme la bineza sa tate nzambe soko za pia ko betra masi masolo ouvrir soko zimbongo kosier après nzamba pambola rien na biso ouvrir musu tu peux soko comme na mbongo ko katela mwasi mangala makasho entre ba corner ba coup franc mais soko za pia yoka du ser
ozolamba nini pese pasolina pasela koni oyo on dirait ngaka mwasi nzoka mokati ezotinda buka koni mbango nazo bana ba vérité à vie bokeba na vie libala eza makambo moko sacré eza lokola biloko balambi so babombi mutu ayaka tie mosapi bana ntongo ekomaka ngai ndenge libala eza otambola nzela mai te mutu akendaka nzela mai so asoni bambisi so batiaka na mai bayaka na otikisa sa so meko bimaka na ekobo na nzela mai pa meko sopela bambisi mai bakufaka nazwa biso loi nature so mokili ezoteya biso te nzambe bokoyoka koma mama kende fasi nzela mai ebemba mobali nyonso akufaka na mai soko omona ezoya atalaka kaka mai koma ebembe soki ekufi ekitaka na sa mai esali 3 jours ape mati mekimaka na forme akufelaki mobali soki akufi akufa ya kotala mobali kaka na mai soki alingi akufa atalaka na se so pa bimi azalaka mutu na se mwasi nyonso na ebemba mai ata akufi asali 3 jours amati atalaka likolo to bakebemba mwasi ne mobali na ebana omonaka mwasi atalaka likolo mobali atalaka na se koma ntango bakufi bakiti na sa mai ntango bamataka po babimaka na forme bakufelaki loi nature mokili mpe ezwaka role makambo so afa bakotio na église bapesa baverse ya bible tokanga satan ndoki nature mpe ezwaka role libala ozomona kwa maseke obengi mwasi osakani na ozosoka bilengi neti je ezalaka na badege bomba baverité moko soko osakani okokuliko botutu na mfutema ngani te yo nde mikoti na bikwila okota na famille moko bazanga mbongo bazanga ndeko ya soda mais otangisi mwana bango makila sa opesa 100 francs po kima mwana ano kende kobima yanke na basi mosusu vi na yo molili okotoboka kwa pina tibeleze ebanaka lidusu te mais osila okokamwa voilà parce que ça au diminuer na écoute munene ko na récupérer o récupérer wa biobeli sakana makambo luke kumelo ngai tambula ne kengo mona vérité à vie ko tala mama na biso makama mike mi bale belé bana ba grand azo kambo me mulili soka komi pia kasongi normal ninye sala kanga boy makambo sala pembeni po mutu asaka mabe ya bosanaka ko ta sala mabe nde bakangela ke lokwa photo tambola contrôler ba périmètre faut pesa batu faute na famille na bino tale tamboleli na yo mais moi na mwasi keba mobalo kosaka linga ko na vérité apesa umbongo kima obeta tolo kitoko neza côté mibalo kende ba kopesa ba $100,000 mokozo kima loka mobalo linga ko na vérité te on a pesa conseil keba na vie ton a l'air moko profiter kibo jeune c'est salarié mo pe kota na contrôle surtout mikolo to na demi-finale vieux polo longwe ko saka na horoscope te hein muto balete na tonga za fier na tonga soko mi 17h balete ko ma bilia la bisenga senga pa bi que so sakani alors mi sopero le na butu la lanza l'autre bando to ba mfute mondre bakangio mama so la nanza l'autre ndo to makonga ndo to no zambangu to comme tu bazo beta so na mi na tongo ko sa ba tule ba tu banuna bandoki ba frenengo la ki nanzala Côté na pesio, vie ça contre ba périmètre. Vraiment to ça ne belé nzamba pambola maman. Merci na linga bino fort. Yo mto zela rapport kimo kenda poto wanga na ba famille keba kolela na bango komela ko danger. Ndena na poto mfutime kanginga te zala souple. Ko kabela bango te mais so ça bango na téléphone parce que tu en affection. On comprend très bien. Vifo ba koloba. Bo ça so ba comme quand kangi téléphone, surtout me téléphone Afrique. Pona nini? Ozolenga nini? Soko bonga to bonga te est-ce que vous en apportez lipe quoi kakuna po bonga na poto ngana kamoka poto za synonyme ya bonga te bon changer na beaucoup de facilité ko lia po mukileza na mwa nini mais ko bonga sa ke fora mutu soko za courage te ko simba te na kosio. Voilà quelques dédicaces pasteur donne pour numéro à contact te dédicace ça kana maman Gisno na Londres ye penda soko za na ba tampon ate umela alongola ngona pete eza kutrika mbakaka te mabe na soka batu mwindi soki lika muntu mwindi asalo mwana ngolo ya fuya mundela te alokuta boni mambango mama Gisno na Londres batika yo so betika numéro na ye yango eza nango simple comprendre nga très bien mama na pesa ka mama Gisno po mama Gisno numéro neza 0044 bino batu ba WhatsApp banini please obetika ka 74 24 02 54 37 mama Gisno batika yo na pesi mbote na yo moko yebi William Manon papa na 14 enfants na Strasbourg batika yo na pesi mbote na mami Kaen malumalu yo na mobile na yo nzamba pambola bozana États-Unis na Charlotte na pesi mbote na Papi Sukidi na Caroline du Nord fan na yo na pesi mbote na Cordo Picho Yuma ex bienvenue Yuma autrement dit na New Jersey na mwasi na nzamba pambola na pesi mbote na Papa Die na France na pesi mbote na Chancel na bita soki Chancel mbemba mtabenga ngo to solaka baika Chancel na Ukraine batika yo to solema mingi nzamba pambola yo na pesi mbote lisusu na ndeko nanga Clovis Kanda na Londres na pesi mbote na Philippe Simba na pesi mbote na mama nanga Bibanzila Nuptia na France batika yo na pesi mbote na Vesia Mpanga na Allemagne yo penza base
napesi mbote lisusu bonimbisa pardon merci napesi mbote lisusu na ye moko Philippe Timba na Londres batika yo napesi mbote lisusu na ndeko na ngai oyo nalingaka mingi papa obaki natanga kombo me nalingi natanga ekomi pembeni mais lokolo boyaki nabika merci nzamba pambola nalingaka bino mingi napesi mbote na Mimi Aiko na Afrique du Sud napesi mbote na bino nyonso bolinga ngai mpe nalingaka bino vraiment nayebi te naza na bino ya cœur napesi mbote sans oublier petit nanga mpe Gisson na Paris les taximen petit batika yo jamais madame papa ye wana mwana ye wana bozala mama kowaya te mobala alingi na vérité azala sans frère kimi antingama kebokora te nza kulikola likelele zonga shiga landa mobala azopesa ba sans frère voix normal pe alingi na vérité ke mutu azopermettre oyo nza kumomonite likolo me finance mike omilanda okuta na mwana azanga tata akotelenga na lipa yako ko emana bino yeyo papa erijatikaki pondu te keba Ouazana Matoi. Numéro contact est ça 084 plus 243 75 18 112 na 089 52 82 44 6 oya WhatsApp est ça 0 plus 243 084 75 18 112 wana so beng même na WhatsApp to solo là vraiment nazaka nanga simple yebi rôle nanga mais c'est 0 azaka chiffre malinga marate mais so lingo senga mbongo na yo okotondisa na sima papa za chiffre na au kilo nzamba pa mona lingi bino fort merci à toi. Merci beaucoup Pasteur John, merci à toi Maxime Mukanda le grand caméraman, merci à Caleb Congo Babi Caleb Congo monteur na biso vraiment ingénieur na pesio bambo tebele et puis des gros bisous à toi encore bébé bonheur, des gros bisous à toi et puis na bosanité l'homme de l'état na Londres Guillaume Chungu vraiment bonne guérison na yo papa Marambouya bien et landa yo vraiment nzamba za elongo na yo et puis des gros bisous à toi Flore Makinisi Arlette 16 plus na pesio bambo tebele la reine de la presse bambo tebele na yo merci. C'était donc là votre émission Paradis des stars toujours avec votre humble servante Samantha il faut du maman bonheur que je suis. Restez toujours branchés sur votre chaîne Avenir Télévision et puis bon continuez qu'au s'abonner massivement. Quant à moi je vous retrouve prochainement toujours sur la même chaîne.